Mbolina azwa ndaku. Garantie koka kite. Garantie koka kite. Olga Kabelo, Karina sengi ya defisa 1000 euros. Olga boyi po Karina futa nyongo te. Boyo ka son. Mbolina afuta ka nyongo te. Oh mama star, oh mama youtubeuse, afuta ka nyongo te. Yesu pua. Paula Tina Linda, Karina afuta ka nyongo te. Olga Kabelo aboko defisa 1000 euros. Mama ya Mbolina, mama Charlotte, yom tote ya kebele bongo. A se porter garant, Olga pesa ndekonombi lero. Ngai mutu na kozongisa. Chilelo, na mama na mwana, mutazongisa nyongo azate. Bakomi pe kolela, mbongo na bango. Donc, ba chinois, mère fashion, bozongisa 1000 euros ya Olga Kabelo. Toyo beta susu mwandambo, Toyo beta su mwandambo. 1000 euros ya Olga Kabelo, boya kozongisa. Mbolina afuta nyongo te. Nzambe osoke za mvutuma te. Shimen. Osoke za mvutuma te. Olga so benga ngwa mvutuma te za nini? Yo mutafuta ko nyongo te. Ayeko defo su 1000 euros. Siko nga na okomprendre te. Yo futa kaye pona ba aselo ba publicité. Siko ayeko defo su 1000 euros. Obi ba bata ba mbrouillema, Ba bata ba mbrouillema. Fier d'être warrior. Ba bata ba mbrouillema. Mbolina za nyonga 1000 euros ya Olga Kabelo. Futa te. Mbolina garantie ndako ekoka kite. Nga mama YouTube. Nga la star. La star okezwa ndako mbongo ekoki te. Nga bapesa nga ba 15000. Te nga na asu na confiance ya ba chinois te bokabaka te. Waka kokosa biso na bakanyote. Bakanyote alokuta. Bakanyota lokuta. Olga Kabelo yako senga 1000 euros na yo. Yako se Mozela dimne voli po yo kanate. Allô ma belle. Allô ma belle. Na life mais la tu na santé. Yebise na kata live Non, aussi ça siko, non, ça 30 minutes. Te na tiote, yo na tsakote, yo privé te. Te na otange sute, na pe misai mwandambu. So na sisi na bengi, na kotika 30 minutes. À toute ma belle. Faut te garder la confiance. Ya Olga na poitiote mais au sol de ma belle. Bon, Olga moni na quand même gentil. Na yo sengelo nyongono ya 1000 euros et pas ba chinois. Na yo sengela yo mais botika kwa kokosa rabiswa wa bosala ke ba kanyota ba 5000 ya ba 10000 lokuta afuta nyongote. Lokuta bata ba trafic bandeko lokuta. Nga mama star. Mbolina yoza star ndeni no futa ka nyongo te. Mbolina oza star ya ndenge nini? Patron na mwana musala. Mwana musiko nyongo. Koma mwana musala zo kofuta yo patron nyongo na yo te. Koto yo balobi ba meshe kangami. Koto yo kaka yemo wazana mbongo na yo. Ba ono babino histoire vraie. Mbolina azana nyongo ya 1000 euros ya Olga Kabelo. Olga Bwaki kodefisa ye, Charlotte mutase porter garant. Olga, obi que vous avez fanatique, yo kende la publicité te pardon. Yo avez fanatique à Karine. Olobi ka futa nyongote. Comment kasi 1000 euros na et se retrouver dans ma boko na ye? Comment yo mwana poto ya tongo et puis nga nebi ke ba angolaise baza matata. Comment ça se fait qu'on récupérer 1000 euros na pa Karine te? Bonjour mère 4K. Yamine neza ouais bachuna bana nyongwa ya Olga na 1000 euros. Mais binom tu besoin qu'on se plaindre na Olga. Mais il y a déficit binom 1000 euros ya garantie. Ndako bomona Mbolina sika fanji wana ndako nyongo azanga ki 1000 euros pa kota kuna.
nazo beta ka ndam o pe na ngana lexango journée te il faut na fin de bio na soirée penza weekend boye ba ke ba chinois ba na nyonga 1000 euros botika trafic o paka ba meshi valise ba meshi ya Olga boye na bete Karim pesa 1000 euros o nga mama YouTube o nga ba pesa nga mbongo eko kakate azanga ki 1000 euros na garantie aleli Olga bo déficit pas futaka nyongo te mama bi defa o zoba ni na obenga ngana. Bonjour de Michel Fernandez. Tocha mabonja mwandambu leta to kabwana. Bo futa 1000 euros bo futa 1000 euros. Bo futa 1000 euros. Bo futa 1000 euros. Bo futa 1000 euros ya nyongo. Guilain Kola de moi-même. Nina Boté. Bo futa 1000 euros. Boza usala biso ba trafic wa ba pesa ke ba mbongo. So bozu bloko na bino ba contrefaction wana. Bo latisi allez bozu ba biloko. Karine, la plupart des biloko c'est la publicité na ndako wana okuta appartement na cuisine eza yote okuta appartement na cuisine aménagée osala la cuisine fière on dirait yom tosomba ba meuble ba ya ko poser yo okuta cuisine wana eza déjà aménagée ba lo fundo sala kezanga tina ya lokola ba biso teke tokota ba IKEA tokota ba nini tokesomba ba cuisine na biso to ba bete biso na miri pa yo kokoko chelo ko beta na miri yo mtolongwa ka lelo lobi ay soko fay na cuisine on sala ngo pe fier on dirait kutu ba meuble na sike somba mo yebi on dirait zala futa nyongo ya 1000 euros futa nyongo ozwi ndaku na nyongo onga star onga YouTube futa kanga mais ozwa ndaku na nyongo oke na garantie mbongo ekokate. Maman n'a qu'elle là, obike maman Charlotte, osa pe maman ba problème maman Charlotte yo pe na fo foot au kotaka na ba miniature. Fakina baki so pe na miniature. Yo mo zanga 1000 euros pe sa moi na maman Charlotte. L'état à belge foot à côté. Ah oui, fier d'être warrior. Quand c'est un fait la cuisine en publicité, on dirait yem tukutu à somba ba meuble, on dirait yem takenda Ikea Koforama, ce qui ba meuble ba magasin les en Belgique, à poni à foutu main d'œuvre, ben ko installer les yé. Nzoranda kutango bongo. Azanga ki pe 1000 euros. Non tia fodara na ba kiti na ndaku wana 1000 euros ya Olgeza wana ya kati. 1000 euros. Tibo mona kazola la zola mkana appartement wana. 1000 euros ya Olgeza. Après bozo c'est la biso ba lofundo mama YouTube aleki bino oh bashiwawa aleki batunani yaza na nyongo ndaku kutu bokoka kokokisa mbongo te bon conseil la biso ba vanta ya ba cagnotte pola en tout cas ma fashion noise longi ma belle ko la cabinet à toilette akiki apeza pa bino OK warrior kwa kokosa ka batu to pesa kiebwe ngana lingi bolakisa biso monta o 15 000 wane koka il faut tigre yaka kozonga lisusu oyebisa biso proposition libala o mona mbongo na misu ou o mona mbongo na misu te koma mutake kota ndaku na mbonga nyongo koma mutu na ndaku wana tika kinyongo ya kurana mai na gaz tigre zonga lisusu na pas jamais zanini zani zano latala tigre de ka wapi aleka na nini yaza makasi na Instagram zela latanga na kombo na pona ebosana nanga oui Instagram tigre zonga na Instagram ya kwebisa biso mbongo ba proposa kiyo yaki kaka ya sango na matoyo misu pe monaki po banyongwe leki bino Ivete bazo seka yo kolala kana salon yo sombi ba terrain na yo yemo ko alala kana ndakwa nyongo ba pesa nzambe o match o ya Olga Kabelo na mboli dezo kende penza bien mbolina yo zo seka mutalala na salon mais yemo ko ndako zo lala okokusaki mbongo te OK kolela ba pesa nyonga
Attends, obi ke makambo réseaux sociaux za makambo enzambe. Ozoya pe na leki bino, Eh, mboli na baby songa ndako yo na kokisa na senga mtu garanti. Na futa obi koke musale zelenge. Kozela mbongo ko chama ya fufu zozi ya mutaya na fufuko. Mutango ebiso nazana kwe pupola moto makasi makale ko sila yo fufu yete modèle viva penza Karine so ba cotiser pendant 6 mois okokisi mbonga mipandi fumé oye ko lela biso mipandi na vidéo yo wana ba fier nzoka nde moko ebi pasi o yo kaki tala mama fashion ndenga lela mikonyoso to chaka note ayaka tina 6h du matin pour non lela cagnotte mettons yo zwaka moins de 100 euros obando ça la fier Mbolina zongi sa 1000 euros à bateau. Zongi sa 1000 euros. Zongi sa 1000 euros. Mbolino zanaga, wana préavis à 1 mois. Metando zo sabalo fundu na ndaku wana nzambe nanga. Obiko, mutu alongola mbolina soni. Azama, ana kanda mokwe. Makamunyo soto mabebo opesa mbolina. Bolongoli epe na soni nzambe nangai. Moi c'est... Zambia. Mama nango benganga. Yo pesaka ta ojonde mbolina zo lela na butuko. Wapi ana fona bimisango. Wane za ngo kotonga te. Yo koloba no te tika ikaka lela kana eka na butuko ta voix na ote pardon please. Please, quand tu vois na ote, mwenda zo lela zo siplier, yo kolongo yo turo tika ya lobaka. Koko tu vois na yote, pardon mama nanga. Molina, ndako c'est la fière. O lela ki boye pour ba défiso 1000 euros. Ya. Comment baka kosa batu? Cagnotte. Mère fashion. Pesa 1000 euros ya Olga Kabelo. Zongisa 1000 euros. Zongisa 1000 euros ya Olga Kabelo. Zongisa. Ponda kupese kufi. Zongisa. Azo koko futa 1000 euros te. Zongisa nyo. Zongisa. Bosa l'effort. So boza 10. Botia 100 poton jimabino. Bozongi sa 1000 euros ya Olga Kabelo. Na minute openda lokuta mabe. Penza kilibi. So bo monika ba chinois ka bango si bakuya na bango libela. Bakuya kana bango pamba. Babela makolo maladi oyo ansi nuzola za nango makolo lemba. Ba chinois pe bazana nango. Bango baza bango kilibi. Bakuya pamba. Donc so bo monika elongi na bango awa. Kilibi boko isi bango. Supprimation. Tocha mabonza nan s'il vous plaît tocha mabonza. Ndaku ya garanti ya nyongo mebota nde bashiwa wabaka kokosa biso awa tozwili ndaku ya nyongo mbongo ekokaki te moso avivaka na banyongo nakolea nyongo bama ya komela na nyongo baji ya fier na banyongo keno sombela nga bwe na kozongisela yo banyongo aldeleke bele sombela nga mai na kozongisela yo sombela nga ji na kozongisela yo olingaki obeta mobile okontre mobile na ye po futa banyongo te yo mwa mabe yo za nyonga moninga ozolingo zo mbongo na posha mobile na ye po akofuta nyonga mwasi ezalaka tocha mabonja ko bandeko. Bonjour Jema. L'amour du Congo. Oh, comment on a page, Nazwi ndoi. Obi ke YouTube pesa la bandoi, et pesinga ndoi, l'amour du Congo. En tout cas, ma maman congolaise vous a danger. Ne comment ça pesinga ko, apesi page nanga ndoi, page nanga l'amour du Congo, apesi page nanga ndoi. Nakwa nyongo Yvette Kalombo mama Amerique tamoko ya munene tala baite bele na kati Amerique Yvette yaka koyoka ya minene ndakwa dezaka ya garantie ya nyongo garantie ese n'est pas la main acha viruma ndakwa nyongo mama mida Baleine
benga 4G ndako ya Nyongo garantie ya Nyongo 1000 € ya Olga Kabelo bakele la mama na mwana obike bozana obi mama na mwana bazana équipe moko boye non mwana leli ba pimel ko defisa ye atindi mama équipe choc mama na mwana non 9 mois ya kati ya libumu ezaka séparé na vibwe mama ke pota sundoli mwana kini meton bakutani bakisi na bango mibale sangani lisusu donc batravaka na équipe donc bazo ko escroquer bato en équipe mama na mwana escroquerie en équipe de voleuses mama na mwana to matsa mabonza dodokolo ndoloko boke babashiwa babakoya encore bango tu bana Nyongo bakoya awa to matisa bashiwa wabaza na nzela Ivete garantie ya Nyongo obike Karine Oshina pe Olga ape bozolo ba Olga o devoir bino 3000 o bosa la 3000 moins 1000 bino kutu 3000 bosenga Olga eza ya imagination mais ye 1000 € na ye atangeli bino bolobike bino boza mama YouTube bino boza star boke ko defa susu 1000 € nga Yesu nga na mona star defa kate ole auto defa ta na banque kota ta Nyongo na YouTube ko ba photo ta avant le 23 mama Karine moi ça soni pardon ko lia na Nyongo na maya pa mozomela ozosenga moninga Nyongo sombela ngai mama na ba jour ya conseil la fière na misunyolia ka ya Nyongo mama osombela ngai na kozongisa te oza moi ça soni na bomba ki me na monike fona pesa bino ngo na weekend na fani na bifo na pesa bino ngo mama eye tango eyeko nakobe dia na suka na bite oeza na suka ezwa valeur te fona ya su live mususu na beta ngo penza mobimba garantie ya Nyongo mama star mama YouTube ndako ya garantie ya Nyongo bokosi biso na bakanyote de toute façon Olga sa loba kike bakanyote tamneza ya lokuta elongo za su sopekate oye za su sopekate oye komi na ba Nyongo ndako ya Nyongo garantie ya Nyongo mais ofandi pe à l'aise mama tala Karine elenga poto ya kota Nyongo pa mundele ondo swana ka na boîte aux lettres kokota Nyongo pa mutute téléphone na réseaux sociaux kosambwa mama Karine zwa mukanda pardon dodokolo zwa mukando ka elenga poto mama elenga poto kota Nyongo nazo beta ba miel pende uchi Kinshasa nazo melango penda duku biso toza nzambe information kitoko bena rime simba te mageri meza nango me voix dimi nzambe Karine elenga poto obenda zo finga biso bata poto akala to wana eloko te mais toza na mikanda Karine elenga poto eza mukanda yo za zoba bolole oyebite elenga poto zwa mukanda kota Nyongo ya mundele okoswana na boîte aux lettres secret kaka ya yona misu na ona courrier na boîte aux lettres oza zoba omete ke yo biloko nyonso za nango wana bakolo nango bazwa ko réclamer Olga pa komosenga Nyongo na 1000 €. Yesu Karine aibe lenga poto te bata poto boza na nini toza na mikanda Karine toza na mikanda lenga poto Karine elenga poto Nyongo na boîte aux lettres Karine elenga poto ba Nyongo na boîte zana lakso ba Nyongo na nga Karine mokonzi zana lakso ba Nyonga poto zela zana lakso ba Nyongo na nga zela elenga poto eza ba Nyongo leta Karine elenga poto yaka omoni sini oyo bata France boyebisa yo omoni lettre de relance omoni elenga poto mundele na boîte aux lettres omoni biso na France oyo ezali Nyongo mundele kie oyo eza ba contravention ya voiture yango mona tobima na voiture tout le temps te oyo impôt ezosenga nga banyonga mutuka bandeko ko gare eza pasi kote na nga na futaka abonnement
Mutuma kabelinga mbongo. Mutuma kabelinga. Mutuma kabelinga. Wapi na moni ete o. Lokuta mabe o. Nzamba pambola yo. Nzamba kabolo. Mama, Karine, elenga poto mukanda Karine, au moins na poto so ozwinda koza garantie. Ezana ba bureau Belek et Dakar. Ba bureau bande ko na France na makamba Belgique te do ko photo ba vérité. Na France, tout so ozwinda ko ya social, ozana garantie te. Ozana na ba organisation e ko kiko aider yo. O ko def fana yo te. Karine Zoba, bazo kosa ona ba chinois. Elenga poto mukanda Karine Zoba Karine Zoba elenga poto. Karine omoni nga pe na nyongo. Oh na pakaki mabe. Tale lenga nyongo nanga na boîte bisinga yoka mundele. Alobi lettre de relance. Mundela yebinga Karine. Mundela zoti de la nyongo na boîte aux lettres. Omoni République française. Centre de finances. Omoni centre de finances République. Elenga poto Karine Ozaka Zoba tele elenga poto. Elenga poto nyongo na boîte aux lettres. Na forika boîte aux lettres chou. Mais yo ozwinda kwa nyongo, garantie ya nyongo. Mama, garantie ya nyongo. Mbolina oza Zoba no yoke lenga poto bota mwa na poto mbolino ko yoke lengi osalo salate on dirait que l'état mtachaki ozemi mbolina na poto so zemi ata mobala wanganize ko yoka mutema pasi te l'état lokotaka nyonso awa ta na toilette ko bwaka te o na maya kalamu na maya bani ya oko bwaka te mbolina zwa zemo ke lenga poto triple attention de moi mbolina bazoko so lenga poto eza mukanda Yesu yozo finga ba mama poto bozana nini tozana mikanda mbolina tozana mikanda futa nyongo adga kabela 1000 euros ozwinda ku garantie ya nyongo mama yona olga pimene ko fuko defisa yo ochidi mama na yo équipe choc mama na moi l'équipe choc équipe do donc lila fifi yebisa makwakala kuna mutu moko azwa ndaku garantie ya nyongo kanyoti bapesa ke lokote lokuta luvunu lokote azana garantie ya nyongo ive kalomboza wapi ndaku babetela tolo ya nyongo garantie ya nyongo bajipa melaka ya nyongo alga somelanga jina kwa kozongisa alga kwa ko démentir te eza solo kwa susu te kwa ko démentir te balio 1 point ba melio 1000 euros oko démarrer mutuka to kelanda 1000 euros na yo Olga pardon na kokiote Olga 1000 euros zebele même pour na yo femme riche 1000 euros zebele Olga landa 1000 euros na yo mutapota ki garant mama Charlotte Olga penza nde ozomona mutu ya mama Charlotte wana eza ko bimisa 1000 euros mutaya poto akima billet ya nyongo billet ya ofete ba déficit ke toke poto okozonga kendo sala témoignage mutaya témoignage atika libela ene mutaye mission de service akimi mais ya que mission de service ya nzambe akangami lokola ba ange o ba yaki mission na terre ba moni basa kili basali ekobo bazonga lisu na lola te ya lokola mama Charlotte aye mission ya kosala ba témoignage akima mbolina ndakwa nyongo garantie ya nyongo mabole kwaka koseka basa poto mabole na rapelo lisusu elenga poto mukanda kota nyonga mundele okoswana kana omoni talebele yango awa elembaka te okolela kaka na boîte aux lettres mbolina elenga poto ya ngosho elengi ya poto omoni biso toati na ba assurance ba assurance omoni ndongo polaki na sa makolo so zaita na eloko oyo ngokezwa traitement omoni elenga poto mbolina zala la so elenga poto mususu mbolina Zoba bazokosa bino batapoto bwana nini yo kasi elenga poto eza bakiti na yo wana mbolina okasi elenga poto eza bakiti na yo mbolina zwa mukanda luka mukanda mutako sote mbolina oko kamsa ansi luzolo azuli mbolina mutu bafuta 5000 ati adresse bako kamsa 5000 te ansi luzolo okota miniature ansi luzolo aluki master emo kobo apesa mbolina adresse
Po na Belgique soko otie adresse na mukaza na mukanda bo wumeli sika moko bo pesa mbolina mukanda même batu ba omona na te ansi luzola julie mutu me ba ko kangsa 5000 te me rokutu ya nani ya futi te mbolina omoni microbe belaki na France sozaki na eloko mbolina omoni biso elonga ba bébé bilonga na biso pour ya ba bébé oyo ozwi traitement mbolina elenga poto yango yo elonga poto yango yo obeli elonga poto yango carte vitale yesu mbolina obino batapoto elenga poto mukanda mbolina benga bafutelo garantie na yebi bio na Belgique nde elekate mais na biso na Paris ko so zwinda na France so zwinda ko wadna mbonga garantie te okoke mon assistance sociale baltinjo na organisme moko be basungi yo pe mbolino za zoba elenga poto mukanda elenga poto za mission yo mina kabina te keke love eza mission yo mina kate balo bano vérité mbolina ofinga batu na soni futa mbongo ya Olga Kabelo futa 1000 euros futa 1000 euros futa 1000 euros omoninga na nyongo ya ba parking mama yo kasara na poto batambo na voiture pamba yo monyango Congo awa ba parking eza payant aucun na Paris psika ko garer zate au continue na parking au mona penda de l'heure 10 euros ko lia mawana même 20 euros ça dépend de temps ozozwa tala ba nyonga tala yo sakane neti siko beno ke Paris nam teso na zwa mutuka no ke na metro na navigo tala lenga poto mbolino za zoba tala lenga poto ba navigo ozana mutuka me ozana mwa navigo na yo mbolina telenga poto omoni biso na Paris navigo noke nango partout navigo omoni mbolino za zoba wibe lenga poto te oza zoba wa zoba elenga poto na zui kote tala kaka na boîte aux lettres nyongo ba ko senga na boîte aux lettres lettre de relance République française eyebinga mbolino yebite futa 1000 euros ndaku ya nyongo garantie ya nyongo ba chinois basalaka cagnotte mais fashion koko sa batu susute Sylvie Zuzi no ticket tranquille te yonde kende la ticket tranquille nini na batu bafinga mayo poza na kati kilibi kende j'espère que ndo ke bongo so chaki like so chaki mabonza bweka pe pa bato felete oyepe va ba benga na ba kolondaku ochepe mabonza yate ko yena ndako bato va ba benga no cha mabonza te Sylvie j'espère que nde ba benga nyo no cha mabonza ona ticket tranquille mutamela ka jus ya nyongo kakwa ko finga bato kakwa ko finga bato na bajia azana banyongo yeswe ko finga batu balala kana salon mais yokutu garantie ya nyongo yeswe futa nyongo Karine futa nyongo ozaki diafuka kombo ba pesinga yango wana babi ozaki diafuka futa nyongo te ona za star na bino onga na pesa bino musala yo pesa biso musala mo futa biso te yo kuna zo ko futa nyongo te yo kuna mama bidefa siko zo ko bima patron na banani yo ko za patron te bidefa bosenga Olga pe bino 3000 bino baba lokoso bosenga 1000 euros yem ta pesa la bino garantie bo pe na ba mfutuma Olga soki mutu musu na famille na senga ko 1000 euros le bozate mais ozi mama Charlotte ayeko la lisolo minu misu wana minene ozi 1000 euros bimisi yo ozaki na mvutuma pe Olga fanda kuna wana mvutuma mutu deaza ba nyongo ne bela futa te ba china bazo fingo kuna mais moi mami na bangwa za ba nyongo na yo mami na bangwa za ba nyongo na yo Olga chika boko bino penza futuma penza ya mama na mwana elata kiyo Olga surtout yo penza ndengo elata ki mama Charlotte akanga kiyo Olga sokola nzoto na maya mungwa sokola nzoto bandeko pona bato bozoye bate mama Congo pourquoi contre Olga Kabelo je vais vous expliquer et réexpliquer je ne suis pas contre Olga Kabelo je suis fâché contre Olga Kabelo pourquoi on la bossa na mbangu ndeko ya kosenga batu to kotela Olga tinga ete na sengi batu ba merci ba maman nde to kotela Olga zero mona bolamu te Olga eko sala live bande ko toyeba ko analyser live
to ba ko analyser ba live to za pressé té na live ya Olga Kabelo azwa ko démontrer comme si que problème ezobima pa na biso bato ya réseaux sociaux problème ebima entre ye na Karine té ba ça ba sous-entendu que problème ezobima entre biso na bato ya réseaux sociaux ce qu'on a kata bato ya réseaux sociaux kombo na ngam té etanga mamuta liboso ata bino moko dodo koloko ata bolinga mama kongo yango te ba ennemi nanga dodo koloko nzokande ba moko mibale bazo beta na CC misusu peneze mona na misu mais bazo ça ba sous-entendu nga kina yo na mona Olga a ko expliquer Olga quand on est femme on se dit femme responsable il faut qu'il na lève eko azala poser quoi ka kotenga mate loba ke oui naza sous pembe na Karine te Karine a sous pembe na ngate on a des problèmes mais je n'ai pas envie peut-être il y a quoi ko ba problème na ngai publiquement mais na bisika fuite yo e utite akwe ko kosa pe que na bisika fuite yo e utite donc bandeko obozwa kolobela ba problème na ngana Karine essayez un peu de mettre l'eau dans le vin baso la rabongo mais ya zwa ko tenga matengama et puis on a bien que kombo ya mama Kongo ezotangama comme quoi que ba sous-entendu moko boy donc muta peksanga makamba Olga te yango na ko expliquer kaza songi ba image azwa ko pesa wana il faut le baka clair na vitori likambo ezali yaka ko expliquer clair tant azo ba likambo mama Kongo eswinga te oh eza mama Kongo te muta suyo te po likambo eza mama Kongo te muta bimbisi yango pourquoi ba ke mama Kongo suyo te oh bino mo bazo tinda batu ba pesa batu ba information mama Kongo lobi ni pesa yo est-ce que ngana na likambo mobile na yo est-ce que na likambo mama na yo est-ce que na likambo ba semekino comment zo sala live ozo ko accentuer que ce que mama Kongo a dit eswinga te po na mona kengo eza ça c'était oh mais non faut arrêter ce que bateau bazana ba compréhension ba comprendre te ndeni komba mama Kongo ezoya ngana calculer makam na yo na Karine te ngana zo calculer makam ba Karine donc les gens avant de venir voir mama Kongo il faut arrêter a sololi mabe ezana bato kola ba Olga na ba tsaka na ba problème bato quoi ba Olga soki o ciblé bien te okobeba na bato kanisa neti yaza mo Kristo ayebi ko lamba likambu image moke bimande tike non ngai boye na boye te c'est faux ya lokuta ya neti azopesa moto kuna et pas anima kwakala na Irene Masiandoki aza kuna na kati ya ma problème wana mais akwa ko laksa bino comme si que rien ne va bato bazoko kuna Irene na comprendre te ko so ani na ani ezo uta wapi ani pas zo comprendre te ko so ne uta Olga Kabelo siko koto isusu ebi maneti o mama Kongo makamwa lobi ngako tukotane swaki ngate o bandeti mama Kongo alobi te mama Kongo azo kipe ba information nyoso azwa kite mama Kongo azo kipa ngote nazali na tana ote Olga soki likambo suite ba benga kate so likambo fi mutu te ba beta kara yo enregistra Jonas masola Jonas it yo posa aux appels grand maîtresse à quoi enregistrer bateau mais quand tu pas aux passer dans ba live on sent comme si rien n'était voice à masola Jonas et bima panani et pas na ote il donne les oies qui ont enregistré masola Jonas mais et pas mama Kongo on bino bo enregistrer kabatu on dirait yo za innocente ba bloquer nga mutu azoko banganye na nini oui alobi bongo ke makambu Karine alobe na audio et soit qui était oui na comprendre merci de bloquer lenga bwe durabilité plus alobi ke makambu ya Karine alobaki et soit qui était mais explication ya Olga za bien te explication ya Olga c'est comme si que problème na Karine bata réseaux sociaux nem tu bazo créer ngo il faut ba kolanda ba live abatu façon Olga zo loba c'est comme si na batu mususu ba sala batusu ba comprendre qui est eza ndeko moko boye abenga ke pa baleine ou pas Kofax na bisoute entre les deux alobi que so bolandi
audio ya Olga azo ko s'adresser na Karine te azo loba pe Karine mabete azo s'adresser na ba mama Congo mutu bazwa ko sala ke yena Karine babebana eza pe ndenge nga na komprenaki live na ye bato ebele mpe bakomprenaki yango bongo azoya ndeti kocouvrir makambo na bango so mabe yango bomoni mida asilikaki balani mpe asilikaki eki bongo toa bazoba te bachinois boza na nyongo ya Olga ya 1000 euros oui tant bozulaki mami na bino ndaku bokokisa mbongo te bokokisa mbongo te Olga defisa bino 1000 euros aboyaki ne kutu po mami na bino afutaka nyongo te ale botindeli ye mama Charlotte akende koanvute ye alalisele misu ase porter garant tindelo 1000 euros ezomonana te bofuta nyongo na ye te ale bobunda nango kuna bande ototia mabonza tosuki wana nga ake rendez-vous na ba combattant to like s'il vous plaît to tia mabonza boye bakake mama Chube a defaka kijafuka mongo yango wana kijafuka bosunganga puna mama nga lobe pe mbangu kijafuka oui kijafuka eza mutu afuta oui a kijafuka kijafuka triple clip efo natala il faut le bananga il faut tango komi okomaka mama Kongo ezanga triple pona yebaka nazo eloko te ma chérie bandela susu komatsango likolo makambeze bele awa mambeze bele awa ma belle soka na rate ka na makambeza soka na rate kaka nini moko so na rate kaka nini moko mona makambo ye bele matisa ngo isusu ma belle à moi s'il te plaît nandenga dodo kolo matisa suli kabongo likolo na WhatsApp raison ngela susu kotindela nga pona mona totia mabonza si peut-être na mois 200 toi 512 personnes Karine kwa koloba lisusu te ke oh mama YouTuber na lekibino wabi defa ya nyongo kaka no moni nga kutinela zawe onena memate eloko ya bipola eloko ya bipola oh saka munene ya jor ba ko simbiso ba touche yozo finga batapoto me batapoto pe bazo simbiso ba touche comme ko ta magasin te kaka Jackie Power na wana azo simbiso pe ba touche na bipola pola biloko moya mabe ya lokuta masaka jor wana monte ke tambola te Karine Mokonzi zela ozwa mukando mone lenga poto okokende pende osali penzako osali mukanda na ya printemps ya plus ya printemps penza original ya no mona signature mama Congo osali bwe okoti printemps makasi kana kofuta ba credit no ata 30 ata 50 elenga poto mukanda mbolina so zaina mukanda ongako defa nyongo pa Olga te po futa garantie ya ndaku ozola na ndaku ya nyongo ozola ya pe bapongi kitoko otia pe bambetu yo ozosomba mbetu ya 5000 mais oza na nyongo ya moninga ya garantie ya ndaku bamuta ya mabe oza pe na nyongo ya lili ya maye ya bakura ya bagaze oza mama kijafuka ona leki bino ona omoni ke soki tala yo na minute okosoki mutu a gera YouTube na yo amelio ka mbongo le 23 oleli po eza pe na kombo na yo te rien du tout mama et moi so pardon moi so bozong c'est la isoni ko muta botola isoni nganga zonga lisusu ko esprit des eaux zonga botola biloko nyoso metikele kaka soni na viso bolongoli mutu soni bobomi yete botikela isoni bozong c'est la isoni bozong c'est la penza soni botola nyoso matrice Karine zonkende hôpital omoni biloko omelaki na sa makolo pona bongsa sa makolo eza mabe il faut mona gynécologue mtozo kanga bazemi te parce que infection wana uti nango banda kini eza makasi Karine eza makasi bandeko Karine asala video moko boye bolukelanga photo nango nazo se rappeler na video yango leader boluka photo asala video moko boye te so la bimisi secret ok supprimango non to joie image bosenga te na ba page te bosenga te na ba page
Karine mayo etanga kona sa makolo yozo kanisa emtozo zwazemite ezana ba microbe mususu ba infection mususu ebetaka mutu na stérilité elenga poto eza komona ba gynécologue sonyo ebita gynécologue te mama no aza pembeni Karine mama no aza pembeni olokanga batu ona leki bino kende komona gynécologue microbe koki koskata na meza na kati ya nzoto yango zomona ba sperme ya ba tigre zo beta ba kilibi zo ande yode mtoza na barrage bato batute pofeli tigre bota bato batute ba sperme mibali nyonso tout sans côté ba oyiba mais ba o penza yo fana na bango sika moko ezo kuta na barrage a inga me barrage a inga pesa na bongo te kura kuteleka na barrage a inga mai penda gwelekaka yo barrage pendo kena ko eza ba microbe na ona kati ya sa makolo Karine microbe wana eza mabe oui Maëlys MDR yango wana bokendo benda ngo bokendo benda yango atangaka maye ti lelo Karine Mokonzi Feli Tigre zonga awa zonga na Instagram zonga Karine Mokonzi atangaka maye histoire vraie ata bakusha bakoko yo mtunano sana na maison de retraite te yo mtunano bokola no bakoko te mozo te bakushi na bango wa mwa mabe mboline ofinga bato a maison de retraite bato basala pa bakoko bata poto akala mais yo zolata bakusha bakusha ya bakoko mai wana conseil wana zo pupolote conseil na poto atoza na mukanda te oza na droit comme na médecin hôpital oza na droit ata na mukanda ya mutu ata kaka okoko no pesi kombo na munoko pesa ta kombo ya Jackie Power te Jackie Power nzoto se beba e so ke na kombo ne RVC Jackie Power zo batonge belé ba Jackie Power baza bilongi moko yebana déjà na ba hôpitaux c'est ça mabele c'est ça bazolo bakate ba partout koke na komba Jackie te ba okanga yo koke na komba Jackie te koke na komba Jackie Olga pe bobebani Lili pe bobebani oza susu na mutu te moi si aketa na komba moi na basi ya ans kena komba moi sa ans pesa ta na munoko kene na urgence loba kezo gratter yo pesa kombo na munoko komba majake esala mabe esa défaut majake mona ba docteur ebele na vie na e RVC et le gars majake mona kaso a continué hôpital ça va madame vous venez pourquoi aujourd'hui vous voulez qu'on vous rajoute les fesses vous voulez qu'on vous rajoute les cuisses pourquoi vous venez voir le docteur qu'est-ce qu'on n'a pas bien fait sur vous maman Jacques Zabongo kokena comme maman Jacques te kokena comme maman Jacques te lukata moi si a un sinuzolo ou ya Mike la Duchesse senga bango kende ko soigner malade wana mama kende ko soigner malade kende mama ozana poto komona gynécologue te basara to la kutu combien de vidéos na Congo kuna sala abina oke mona gynécologue ba Angelica oke mona ba dentiste mais yo na poto na mboka mundele dentiste ozo mona te kende pa dentiste longola lini wana oyo fandisa pembeni basala o lavage ya bouche mage uta na libumu bakendo sokola ba peso ba produit ba kisi elongola so pesa démoniaque te o mona pesa nango ba misunyo oliaka na mtelubisa ko solo e fandi to na libumu po oliaka bandunda te kaka misuni eza mabe déconseillé Ozana poto mozoko komona ba médecin te. Quel genre d'envoûtement de toi-même? Ozoko envoûter batou mais il y a aussi l'envoûtement qui se retourne contre toi. Donc changer mode d'envoûtement. Pour ce ozoko envoûter batou ezozongela yo. C'est comme mi envoûter yo moko pour ezongela batou. Ça là un peu le contraire. Mi envoûter pour ezongela batou. Pour ce ozoko envoûter batou ezozongela yo. C'est comme mi envoûter toi-même pour ezongela batou parce que ça normal était déjà na poto. Obi kutu ko yo zakaka zoba moko du jamais vu. Ndena moni la kutu Myriam Wete. Il faut qu'il ait offrande pas naïe. Enga kuta keno bien. Babi Lili passe azana cerveau. Ozo baby saka côté à bateau bakoko sungo. Kendo mon gynécologue. Ne blague pas avec moi. Mbolina
kende komona gynécologue yebisa Jackie kaka na démarche na ya tengu ya Luc kaka na démarche ya Luc likomoko na gauche likomo na droite allez boko ta en voiture boko no mona médecin boko mona gynécologue comment koko tanda ku solo ndako to mona na vidéo kitoko bongo nzoka ndeza na ba solo Nabi tout de suite, hein. Allez voir un gynécologue. Je t'ordonne, Jackie Power. Qu'elle soit démarche na yo. Temi sa ma kolona yo ya Pinocchio. Na démarche ya Luc. Kota ya mutuka na yo. Ya Robocop. Allez, boke no mona gynécologue. Boke mona gynécologue tout de suite, hein. Tout de suite. Ndako kitoko bongo na sola. Na sola sa makolo. Vous voyez que sola biso sa makolo eza mabe. Eza solo makasi. Et puis ba ansi bozwa ko lia kawana. Bozo sa ba kamebele. Ndoka nebo vivre na kati ya solo. Quel genre d'envoûtement que vous avez vous tous là? Hein? Quel genre d'envoûtement? Quel genre d'envoûtement? Au lieu qu'à pour faire la salle à manger à propre. Ndoka nde oza étouffé. Encore faut on la peut fenêtre na délestage. Pozo banga bavwa batuba mona yo o vivra peut fenêtre ko fonga mingi te obima na balcon so ko otani batuba zate o fani na balcon mais ozo dégager obi koza na bavoutement makasi na je te ordonne Jackie Power zwa kaka makolono ya nzete wana lokola Pinocchio na démarche no ya Luc na voiture ya Robocop so qui a film l'an 2000 ce qui a choupinette, il y a coccinelle, calé, bokende, comme on a gynécologue. Voyez qui? Bon a gynécologue de suite, hein? Et moutouba tchenga sumbongo. Non, moi il est là, non, il y a non, mais 20 belé, hein? Moi il a commis na 11-0, non, on combe bimite, oh. Dodo kolo, moutou tchenga ma 11-0, ana susu. Dodo kolo, zamba beni yo. Champi la star, champi. Oui, ndakwa nyongo. Garantie à nyongo. Allez, tu viens dans les réseaux sociaux, dans l'équipe bino, nga star na bino, star à nyongo. Kokabela kutute me nyongo. Ozape kijafuka. Obi na sepe na komba na kijafuka. Mikolo nyoso fona beta komba kijafuka. Oza kijafuka. Ozo devoir olga 1000 euros. Olga pimela kiyo ochindi mama nao. Donc bozaka soki yo envoûtement ko kite, allez obengi mama nao aya ko envoûter. Na misuni pozwa ko la vidéo na mutema no yebike bato basombeli ya nyongo ko pesa après kanyota lokuta. Va voir un gynécologue. Malade wana okoya ko beta mibala bato pe na stérilité. Ezaka contagieux. Soki mibali bazola la yo oko contaminer bango bakoza pe stérile. Eza bien te eza conseil na opesa yo et c'est sérieux. Va voir un gynécologue. Yebisa Jackie akendo tika yo mona gynécologue. Basa ila eza guerre na bango. Basa ila mais ça bango même ça peut ba chiwa ba futa pe nyongo ya 1000 euros ya Olga ba futa nyongo. Ba mita ba futa ka nyongo te. Ba futa nyongo. Donc Karine ozo nda kwa nyongo. 5000 ozoko kangisa te. Ansi luzolo azulie mutu acha adresse pa ya mutu wana po azwa mukanda po babiso ka acha adresse pa mutu po alinga na Charlie Mboyo esimbite liboso Honorine na ndima ki poza na piaka après kotala na yoka ba mobile nanga abona ansi azulie mutu ansi so na kosi ya kozoba ozulie mutu noza ka kombo ya mutango papa o ba pe ba ozela 5000 yeba ke ba chino basala na bango kanyota lokuta okozela trop mais nozela pe kombo na yo papa mais yo kombo to yo tanga mutu ozongo pesa Karine adresse to yo tanga kombo na soka ke ye ata na minuit na tango na communauté na tango pe na page babino bato boptia mikanda tonda obimisa bakombo na bino camarade Ansuluzolo via Ansuluzolo ozozela 5000 po opesa Karine adresse soka tozui kombo na yo ma toye ko bimisango sina prévenir eza kisongi te ede ya solo comme ya lobika leki batu bino tu boza pembeni bondo ko assumer soka tozui kombo
ansuluzolo na zoto oluka kombo ya vie na yo ya master na yo oyo obeti cop apesa Karine adresse. Karine a un préavis ya 1 mois. Donc après 1 mois, total si ko sa ba vidéo. To luka to ba siko bombisi ba kiti, siko bombisi ba mesa, oloko tika kana ndako wana cuisine, po cuisine eza ya yote. Cuisine bato kuta kango équipé, eza ya yote. So pe bazong selo mbongo ya caution, pesa pe Olga 1000 € na ya defisaki yo. Futaka nyongo. Mais luka chinoise moko atindela yo mukanda ata na poste. Ok, mona gynécologue. Bakosa yote na poto atoza na mukanda te. Mbolina ozana droit ya ko se faire soigner. Koko bata mana ote. Mtozo kaso ko hôpital okuta na bazairwa. Omoni mabe yango ngoyo. Ofinga katel mo batu. Siko zo banga na okendo hôpital parce que mtusu et soigner tumoko aza mwana poto akala. Fana yo, et si on a végono ba maman Belgique. Pour maman Belgique penza, faki Belgique ezala. Au une époque penza, batu baza kaka danger na Belgique eza ba mapasa. Yo fako tonga ba mapasa, po ba ko beta yo. Faki penza otonga ba mapasa, po bato zo tonga ya bato gentil. Faki otonga ba mapasa o baza na Belgique, ba ko pupola o bien. Ba ko pupola o bien. Mais kende c'est gynécologue, eza conseil na pesa yo. Kende zo traitement Kende zo traitement pour okoya ko panza microbe wana partout. Eza bien te. Kende pas gynécologue. Ah, comment yo zo la sabiso nda kitoko nzoka nde likongo solo. Obi ke ba ansilusolo baza salité bo kenda pe bozo mena ba masanga na ba vert nzoka nde boza Karine pa fanda pe atema pe pembe na yo wana. Ah non. Ah non ba dégueulasse. Pour ba perte so comme lumba solo, c'est que niveau ya infection bibi et amakasi. Pardon. Et puis zo ko bungela batu yom to fandi na ba infection banda kin. Infection pour bima na niveau oyo o banda ko perdre ba perte blanche et comme ya liquide. Pour perdre blanche za makasi. Ezaka makasi. Ezaka un peu ton ba makasi. Ezaka et lourd. Soit comme un liquide net ba règle bon eskizenga est comme dangereux. C'est que microbe na uta musika. C'est que microbe na uta nango kini. C'est quoi imagine toi combien de mibali ya bana batozo la na bango sans préservatif ozo contaminer bango. Ça se fait pas. Oza pe muta trafic osala clip olate lamba pembe na string. Na éviter ça otaki combien de tampons na kati kuna. Alors que yebi koza mutu sperme nini perte kula ka on dirait ba sperme blanche à mibali. Otaka combien de tampax. Yom to ata ba couche ba mama volala. Félix zonga na Instagram. Yaka ko expliquer biso ba couche lala nango. Soki alati couche ozaka pembe na ye ou yo bandaki ni comment tu fais? Parce que babi microbe ane wumeli. Pourquoi tu es trop gentil comme ça, Félix Tigre? Bango bazo poupola sans respect. Comment moi si salité boy et tu te permets de venir parler de gens? Au fin à bakoko mezola ta bakouche ba koko. Yo mjoto makasi boy. Mais na butu attends babi ba règle e belango. Ba ta bakouche ba koko te. Yo no mo za suna ba règle belete pour ozo pousse un peu na ménopause ba règle c'est dimna ce qu'on couche à ba koko non il faut arrêter oza mal placé pour na ofinga bato je te dis Jackie o adopta ye na moi na butu ba mosi na mobali yeba ke siko tsaka munoko na wana Jackie yo poza na sikama ya mulemu ya langue na mbebo parce que yo ate Jackie dégueulasse non Jackie non je crois dégueulasse non, Jackie osa dégueulasse. Non, nakati donc ils sont Jackie osa dégueulasse. Non, mon a te dit jamais vu. Jackie osa dégueulasse moko. Bah perte non. Jackie, même moi si na yo moi un adoptif, na femme de nuit na yo, même pas gynécologue Jackie. Même pas gynécologue. Et foutez-les pe nyongo. Jackie tisikoyo, héritage na bimité. Futa nyongo ya Olga 1000 € Jackie. Futa ata bozo poupola Olga, bon futa quand même nyongo na ye. Payer sa dette. Il faut payer sa dette. Et Jackie, je t'ordonne d'emmener Mbolina chez le gynécologue. Okoki kole chaka sa makole ya Karine te o ezana ba na infection à niveau que ndako comme solo.
oyebi ke bozo tia na ba risque akoki kolamuka be pa ko équilibre encore bango ba ko ya kapamba pamba infection so bandi ko mais Karine c'est que moi je comprends pas ozo ko seka Lili mais yo ba infection wana ekoki ko beta yo grave Lili elle a ses enfants Lili azana bana ye yo infection wana ekoki ko privé yo pe ko bota oza zoba moko tu jamais vu hein akoyeba ndeni so azana ba fibrome amonaka médecin te tozolo bango awa zoba na ba chinois boyebisa ba chiwawa bayebisa yake mona médecin gynécologue parler au chiwawa ba chiwawa bo conseiller pe maman la bino bien te botina ke kaka ba guerre mais on les boyebisa yake mona ka pe médecin elle a pas besoin d'avoir des papiers pour aller voir un médecin pas besoin même sans papier hein. Il y a des centres qui soignent. Même quand tu n'as pas de papiers, c'est partout pareil. Belgique et Europe. Hein? Tu peux te faire soigner sans papier. Mukoko pupula ba ansuluzolo ba kwebe kolo ba komoza solo omoni ansuluzolo na yo bo seka ki sinjora salité mais ki sinjora yaki en sokolo na piscine ala sibino ke aza peut-être de forte taille corpulence mais elle est pas sale au moins modèle au finga nani tena baba pelle te bande ko bolimbisa mwana baba pelle était pour aussi salanga dodo kona bino au moins modèle au finga kisinjora ansi mukobo beba na Karine okofinga solo ba perte oyoka wana toza aw encore ansa za na ba forme basi banzoto te bukana munoko soupe ya ansi wana tango eko finga yo mbolina ekofinga ba perte po bazo kanga bazolo na bango po zan terme zela tambo beba na bako fingo yango bazoba okofinga mabiembolina va te faire soigner kende ko soigner bango finga abatu yo moko za na mwasi moko pembe na yo chacun za na forme à Pinocchio démarche ya Luc na voiture à Robocop hein bomona ngote kako yako finga ka batu bazozo bongo bazozo yo tanda na pembe na wana omona bango te bazozo pembe na wana tu les vois pas tu es aveugle ou quoi hein ma fashion yekuta azozo te aza démon poko moi obi moi na bébé so bocheli bosa ma fashion akopiquer crise AVC yango ami bimisa te Karine azaki na France ma fashion Karine azai pas tigre soit disons moi no linga makasi bosa ta vidéo une fois te ata une fois te ma fashion moi no linga makasi ata na Belgique okendo tala ete bandoki e tala ma fashion comme meka suna kombo na ngate comme meka susu te ndoki oh yo longi no so batango kota mwana bébé mwana kozonga na libuma mama na embangu tu es même pas moche merchon ozali penzako ba extraterrestre wana ba torelo komona na planète Mars soki Vénus kuna yo mère fashion yo pena so mwana zo bima na mukiliko akutani na elongi na yo akozonga na kati ya liquide amniotique akena plasma kuna zongi mama na obima lelo te bombanga mukomo so akozate bongo ya kobimisanga yo mère fashion ndoki. Comment ça se fait que yom tout on la cagnon tu tongo midi pourquoi à ta vidéo moko bosana Karine mokonjite yo mère fashion yo keba kalo na ba kombo ba to ndoki demo nga okokanga te ndoki yo moko tozo fula mate oyela ba chinois tongo midi pourquoi ata un cas obeta te pourquoi on a 300 personnes c'est que mukwana penza Karine azwa live te yo moko zo fula mate yo lobela banani demo taba mère fashion mususu keba na yo keba na yo mamo ya ozaki bato koloka na nantu kwa lia bana yo moko après ça aussi si au milieu yo moko bana ko lia bana yo soit disons ta fille adoptive na le bomona na te bomona na kana butu boyebiteke na butu bloko nyonso ya kitoko miso ya butu bona bloko nyonso elengi bokuta na moiji yoko kima
Yé pas kokima. Yo na même fashion. So beaucoup na Karine Moy. Karine sans make-up. Na ba matame vimba ewana. Na ba bouton. Yo kokima na gauche. Yé que ce qui a monio maman adoptif. Yo ka déjà Sonia Charlotte. Yo nda ko supporter yo. Bo babi kili bibaza bo beta bango. Ba kili bibozange sika okendo kota ba live. Babi bozo pupula. Olga kuna bozo sa ninya woke kota ba live na bino pola ya lokuta batabi defa comment on kuteza nini wapi sika na koma kiango ba bibi defa boza na trouver kombo na bino sika na koma ki ba bi defa boke na ba live na bata lokuta bakijafuka Bakijafuka boke na ba live na bino ezanga nini bokosa batna ba kanyoti na bino ngaku tunabimisa ta moko na mukili ngaku tunabimisa tongi to mona nde ye kutata boti ba triplé et que ça la plaisir mais au moins aye banzela maternité na mutazana moko na mutazana neya wa azana moko aleki yi bazozo bino moko bozana bazozo ebele mais fashion démon extraterrestre obi mais fashion kosoki oke kosala casting ya film d'horreur okosa kutu casting te bakwamboshe yo mbala moko ton kaka producteur azomona yo abi madame venez bako proposer kutu rôle sans yo senga bango ndoki abi leader akotawa mais fashion yo kutu koso ngo gagner mbongo kende kapa ba mindele ya ba tournage ya ba film d'horreur ba ko zoyo kotanga komba ba tuté mais fashion yo moko tie longino bima na réseaux sociaux banga raté yo moko longino banga sa côté oh ataki tata na okutu na za sur oza ba genre bateau ataki tata lotala ka te mais fashion chika batu boyeko mais fashion je suis sûr tu te regardes pas dans le miroir arrêtez de faire semblant donc boy bisa Karina finga batu bazozote po pembe na eza bazozo belé Jackie Poe azana mbongo me mbongo ezo boya ye mbongo elingi nzoto na ete asoma basaki ba boye asoma talon boye asoma voiture boye acha mabele silicone boye asala zolo boye Pinocchio bikola ngo bo infection toni bino ndaku solo bako bape mama Congo poza ndaku solo Karine va te faire soigner même sans papier, va te faire soigner. Va te faire soigner, Karine. Va te faire mbolina. Va te faire soigner. Va voir un gynécologue. Infection de ces woumeli. Yango ils ont bêta en stérilité. Ils ont bêta yo. Tu prends pas des pilules. Les hommes n'aiment pas des préservatifs, mais tu tombes pas enceinte. Et puis tu es né. Tu es aux la quarantaine. Kilibi, sperme toujours kilibi. C'est quoi ton problème? Ndoki. Va voir aussi un dentiste. Kendo ça la lavage à minu na yo. Au moins si mo bimbo tsaka ba singa na minu tous les soirs. So le kuta botu na Ariel Kajinga. Botu na Ariel. Po obenganga na Ariel bino mi bale. Bobenga ngai. Arrête la bino na za sur héros yo. O tu kolia o tsa ba singa na minu. Olobi oui. Et bien, zoranga so 30 minutes. Bon, lo banga na zo kabino. Nga na ebete so basinga ngwezani. Zorande so ko lié. Ba minu na yo kanere sasa na. E kota yo misuni. Biloko to lié kame. Ole potika misuni. Oli pe potika misuni te. Ariette Kajinga yako ko démentir so na kosi. Yom to ebisa ki obi na za sur 40 minutes. Ozo tsa basinga na ma minu. Obi teke za mabe. Il faut voir les dentistes. Ma chérie, tu es en France, tu es en Belgique. Va voir un dentiste. Va voir un dentiste. Misune kota kona banzela minu à tout moment. Mais on y a kango kaka. Non, na mona moi si minu ba espace de les bongote. On go comme ça, on le colle la fière. Aux amis no quoi poukou. Ba poukou a mikena bazaba minu. Mais kemi. Yo. Keba na yo Bidefa qui diafouka. Ba chinois qui diafouka. Excusez-moi mes belles, je prends pas le téléphone parce que j'ai bientôt fini. Non, il y a sous. Ben information. Karine, on dit tout retourne nazo ya. Dossier nazo bimise là-haut. Non, na si te Karine.
c'est pas encore fini avec toi. Excusez-moi, pardon. Je m'excuse, hein, je suis arrimé. Dodo Kolo. Chacha d'or. Non, cette fille, elle croit qu'il n'y a que elle qui a le monopole de la parole, qu'elle sait parler puisque tout le monde. S'il vous plaît. Pour qu'elle m'invite. Ouais, ça, on live via téléphone ouvert. Sautez la numéro. D'ailleurs, que le numéro n'a par cœur. Hein. Je vous manque pas du respect. C'était juste pour parler de quelques trucs vite fait. Que Baraba qui diafouka. Mais s'il faut revenir, on va revenir. Attends, la dame, elle insiste. Allô, ma belle. Oui, Natia, téléphone ouvert, hein. Tu voulais dire quelque chose vite fait, Natia, yo? Natia, na publicité. C'était juste pour te dire que Nazo, comme Nazo Bimel, Nagika n'enlève mon vite fait, je réponds pas aux appels. Donc, ceux là, ils gens dans Zanda à partir à 22h. Il y a quel makamou, il y a des combattants. Merci beaucoup, hein. Bonne compréhension à toi, ma chérie. Bolimbisanga, pardon. C'était juste pour avant la carte to comme à 300 mabonjako to comme à 300 mabonja babi merci beaucoup na bande kono subokota ki ba bleu nanga ba leader nanga merci beaucoup merci na ba bleu ba sang bleu merci beaucoup mais Karine koya kalisus ko bate koleki batoza mama ki jafu kabidefa defa ba jio melaka ya kodefa oyebisi moninga sombela yo okozongisa rate ozwinda kumbonge kokite moninga defisa abina odefisa to futa nyongo te ochinji mama na yo aya kodefela yo mama eko porter garant mama no petit lelo kote ya batu kolela bolimbisa kaini mama Charlotte soit une femme une maman keno futa nyongo yonto obek na Olga apesa mwana yo mbongo 1000 euros ke pusa nyongo ekiri équipe choc ya ba voleuse mama na mwana mama simba bakisi mwana paza na bakisi mama kota nganga mwana nganga je sais pas comment vous faites dans cette communauté vous êtes comment après vous dites que non Nzambe quel Nzambe il siège au milieu de saleté. Dieu il siège au milieu de la saleté. Pourquoi mon commissaire Nzambe on dirait master nabino à pembeni à tout moment on dirait ma passe na dit passe nabino. Dieu il siège il ayaki pour na batama sumu mais alinga masumu te. Ma Charlotte yona mwana o masumu ezana kati na bino ebele donc Nzambe aza wana te. Mkobo bongo la mutema solo Nzambe ekozwa place. Pour l'instant Dieu n'est pas là. Karine va te faire soigner, répéter les sous-té. Bandoto comme on a 300 gemmes, nakata. Merci beaucoup, confiance, hein. Webi ça va chihuahua, ba futa 1000 euros à Olga. Ba tu koloba o cagnotte, ba na mbongo te. Cagnotte à l'okuta. Tigre yaka ko expliquer biso 15 000 benga ba peso po bala Karine oyoka ngona lisolo ou omona ngona misu po ba ko kangsata 1000 euros te ba ko kangsata 2000 euros te donc bon ba suka kana ba 300 ba 200 ba 500 1000 elekate donc tigre yako confirmer biso mbongo wana otoyoka son ya 15 000 pour Ansuluzolo azuli bango copie ya mutu eska Karina ti adresse 5 000 bakoko pesa te Charlie Mboyo pe baki na copie 15 ya 5 000 bakoka kite ti moi ça changer d'avis garantie pe ndaku ekoka kite tigre yela biso son yaka na son to eba son wana ya 15 000 Poti le loto omona Olga Kabelo elle a qui cope mafuta habitia 5 000 abeze belé 4 000 ebele 3 000 ebele 2 000 akakwe na 1500 tiga yaka na son nyonga 1000 euros pe ba ko futa te kosoma jus ya pamba ina Lidl price soki Lidl ya nyongo mama sombelanga na kozongisa ezongaka te maya pamba mama sombelanga ezongaka te misunya liaka sombelanga ezongaka te donc bashiwa wa basomba kaka ba bouilloire ya ba 10 euros po biloko nyonso eza wana tebi ba prix nango omona chinois moko azui na carte na EPA ben plusieurs fois bazui télé ba tindelié po biloko mingi eza wana efandaka na box a récupérer na box Mbetu asenga bakiti balala epo basombelango
vous excusez un terme. Donc, Félix Tigre, tose la yo, yaka na son. Est-ce que banga ba kosa kiote, ke osoko bali mboli na tope so 15 000, bete la biso. Emsu ba kosa ina bango yo. Torito mona, misu na yo, mona 15 000. Keba, ba fo billet pezalaka. Pour moutako aussi ma 1000 euros te. Moutako koksa garantie anda coûté 15 000 euros ta kiwapi. Pour bango tout, ebele, ma puta libale kangama pa batailleur. Net ya papa FMI. Mboti lelo ezanga ba bouton. Ti lelo couturier na ya benga kaeke ba bouton. Alobite papa toluka mobile mususu. Feti na ngana kende. Fandisaka ba bouton wana. Feti na ngana kende. Mobile wana bwakisa biso tozi ya mobile mususu. Papa FMI ti lelo chemise na epa tailleur ba bouton chamate. Dans so batmana du mal. Ya kotia ba bouton na ba chemise. 1000 euros ba ko futa te bo 15 000 quel ko sabatu wa ba lo kuta moko muta ko kuta ko kende ko soigner ba perte blanche na e comme une liquide. Karine, perte blanche comme liquide et comme liquide et ça dangereux. Là je fais pas de blagues avec toi, va te soigner pour me koto bunda na mona te ko takinga mutu na entre ma colonna yo na kufa na solo omona ka bato bamonyo mama kongo kilibi akwei bakasa neti mto salenga croche pied nzoka nde solo sa makole kwei singa bato bamona ka ko Karine akwei se mama kongo nzoka nde na kwei na solo soigner makolo na yo wana sa makolo avant na ya Belgique ke mona gynécologue et yaka na papier ça la pe vidéo nozo ke mona gynécologue poto yeba na bona ngana ko kwe na bitumba oyo mto kwei singa nzoka nde na kwei na solo sa makolo na yo. Va te soigner, hein? Kidiafuka. Kidiafuka, moi aussi. Bon, bandeko, merci beaucoup. Bah, bon week-end, bah, bon samedi. S'il y a quelque chose, il y a urgent, ya. Na dossier mo ya kitoko, ya mbolina. Bota muta seka, biso bata poto. So na ele la pokwa te pour na ke libanda na ba combattant. Pour na ba veste belé, hein. Naza koto na lobe naza kape makambu ya politique côté musu makambu ya société côté musu makambu ya biso ya communauté naza un peu na ba visage ebele donc bato bo bakoma makongo zongela makambu mboka bwande bazoba boyebite yande ti naza image naza chaîne na lobela nyonso na lobela politique plus dans la minute on est devoir ya makambu ba combattre benganga na ke mais moi même je suis patriote. Voilà. Na ke musa na nga patriote ko kutana. So esenge na ko pupola ombolina na ko ya penza propre parce que tu fais peur à personne. Mais le temps na bimi mbolina benga Jackie boluka solution ya gynécologue. Bande oto matya moi ba j'aime matin na 70. Pardon dodokolo. Totia pardon. Non c'est des matamata. To matya ba j'aime s'il vous plaît. Dodokolo. Non, qui m'a dit ma casse. Pour moi, malgré maladie, quand le travail nous appelle, on sort. Dodokolo, na chauffé, moi, mbongo na kijafuka. Kijafuka, chauffé, moi, voix. Pour na ok, nenabi malibanda. Merci, kijafuka. Lelo, kofinga no batuto za kijafuka. Oza kijafuka. Ndako ya nyongwe, garantie ya nyongwe, jus d'orange ya nyongwe, viande ya nyongwe, pondu ya nyongwe, pongi pe ya nyongo, pongi nyongwa nzambe, souffle de vie nyongwa nzambe, kolia na yo nyongwa batu, makicho fanelaka ofutelango na nzoto, mbetu ofutelango, ozaka mutaba nyongo kijafuka partout, eke pado. Bande otomata mwa ba j'aime, tomata, mabonza, yango, bashiwawa, avant bobima bo laike. Bon, likez s'il vous plaît. Merci beaucoup. Bon week-end. Ok, 270 c'est coquille. Merci beaucoup.